Chers téléspectateurs, bonne année, bah meilleur Vénabino Banso, Bolingaka Christophe, Bolingaka Mifikana, et pourquoi pas Nzamou Télévision, et Kanek une télévision, Tozongi Lissousou, Ponabino Mokolo Alelo, Koko bat toujours émission avec le Boïka, les députés provinciaux élus, Yakoumina Maluku, à la personne Papi et Piana Nzamou, Naël Lissous de Yoko la vraiment Pona, fin de l'année Oyo, Kalamingité, Tozo Betamasolo, Naye, Topé Sena Numbote, ya ba meilleur Vembote, honorable Papi et Piana. Maman journaliste. Et papa journaliste. Merci pareil. Boni ba santé, boni ba santé. Bon. Nika Nzamba osala tozala, nde tozali. Sur les plans politiques, santé pe kitoko. Ouais, santé kitoko, tout un problème moralité, tout un kimia, tout un mambo etamba mboka. Nous sommes arrivés à la fin de l'année. Nous sommes souka pende Mboula, bande ko balandi, to betano bilan ya honorable Papi et Piana. 4 ans après à l'Assemblée provinciale de Kinshasa. Bilan na yo. Bon, si je peux parler de bilan, nga peut-être non le bilan. On a la population de Tinda Ibiso parce que soyez en dehors le bilan moko, il y a comme ni comme ça. Mais c'est que je sais na niveau ya Assemblée provinciale, comme ça là oyo, baninga ba directeur apesenga, ba on doit exiger biso. Ba exiger biso na 4 ans, to kumbi ba ondengi nini, to kendengi nini et puis nga na za mieux placé te repé sa bilan à Assemblée provinciale, chef direct na nga Godin pour ka demander mutu. Asengeli amanyola penda po yene mpeza numéro 1 na biso. Number 1 na biso zaye. Je crois que na mikolo goya arozanga te ko pesa bilan na biso oyo za largement positif parce que ko tikela l'état édifice ezali pendant ngubate on se soit à côté aïba mais so kele na assemblée ba ninga ba kei bâtiment tout ça la union européenne de tikaki mais so zu bâtiment tout tient na ciment bureau mte tongiango bureau tongiango na kati ya faire fonctionnement na biso to se sacrifier à kotika ndambo pour que tout ça là to tiki wana à part pe wana ya ko sala ki ko sala baninga bo sala baza na climat ya bien harmonie et puis tout ça misala ebele to voter ba mibeko ebele to keli mibeko pe ebele o ils ont intérêt ya ba kinoze kinoze je vais na mikolo Rwanda chef na biso le chef de file Godin pour Kadima a opesa ba kinois le kasanyo surtout neka izalaka bana kin ba koyeba na niveau assemblée mais na niveau ya commune oyo vota kingai comme na niveau ya ville ya Kinshasa di manage na pas sans aller à ville ya Kinshasa na porter ba edi oyo ils ont permettre que les lots tout se conformer pour le quoi baninga mususu le quoi la edi ya funerarium on a memaki je crois que mbele atata mokonzi mboka oyo abeta kina makambo ya kelibemele ya masusu na ba banda côté na boye to bongisa ki to formaliser ki yango de père que etika libela na ville ya Kinshasa sala ki edi wana ami balé na ko sala projet de edi pour na reconnaître pe ko valoriser communauté Tekeumbu. Je crois que les gars qui peuvent l'assemblée, sauf que nous aussi c'est une session et comme elle presque na souka déjà comité PAJ va évoluer puis va ça déjà tant aux dans la session Rolanda wana va voter en gros pour permettre que banakin ba ke atindaki mwana bango kuna par hasard il a ramené quelque chose. Je crois que Tekeumbu est un peu autochtone à la ville de Kinshasa. Ba o sepela pe ba ke bana bango ba kende na assemblée ba tiki lo kasa moko boye oyo so un souvenir na bango. Mais si wana te puisque année ils ont continué na année moko ya suka tozanga pete kotala suni ne tungisa ba tu parler des problèmes le quoi ba mbeko tozanga te comme mais na niveau ya commune votant nga pe ya Maluku je crois que bana Maluku o ba tindenga na bana bango ba kotika za dessus mokolo moko te boyebi très bien na bana bino barambala député tongaka te député né appelé Dakar auprès ya bakonzi na kanisi tazaki bourgmestre Moussa Sosaki na commune bayebi tango gouvernement central aye na programme à zone économique spéciale pour na bacha loba entreprise à Maluku ba musu ba telemela ki on ba biloba loba mais on va comprendre que après en réalité le gouvernement central na biso oyo azuma kamwa na maboko donc so on comprendre que sikoyo zone économique spéciale na Maluku la réalité ba société bazo monter en place ezawana là pour un intérêt pe bien-être ya bana mboka neto pesi longonya na gouvernement na biso oyo wapi a penser à continuer ba travaux ya zone économique spéciale ba si sango po Maluku ba société yo ste kufa ezonga bana ba sepela je crois ya moko bitumba na biso na baki yango mbana mbalake botindinga mais ngabe funa sala ke to bota suba ninga musuna sima to comme ebele po situation économique Maluku e mata bana rupazo misala
Je crois que tu me peu à porte, tu vas passer au téléma. Baza Ebele, n'est pas tout la sous-zone comme ici là. Ebele pas à place. Oh, c'est un peu bête à ma porte. Je crois que pour se souvenir que nous allons mal sortir à la Moko. Oh, Ebimi Kinshasa, vers Maïpembe, pour Maïpembe, Katanaka. Et Katana complètement. Alors, bah, notable, il y a des biso. Tu as le temps qui va conduire. Bah, bon, c'est qui est pour Maïpembe, bonga. Tu le mot, tu zuma kambuya bankumu. Ce qui est Nkumu à Koufi pour intérimer ça là-bas, Nicolas Banité. Quand on veut que ça là-bas, il faut que tu dans la loi, on a besoin de toucher, on a dit toucher. Donc, le lot fini la récréation. Ce qui est Nkumu à Koufi, déjà, précision est allée. Hein? C'est de 3 à 6 mois, il faut pas remplacer Nkumu. Et ça, moi, quand on a mis la solution pour que lobby, tout ce qui est dans le bureau, la relation, et ça, madame, le lenge moko pe susu wana na kati ya Maluku to ramener ba initiative mususu comme na Maluku ba une institution bancaire te OK o nous allons meya na yo to ko bomba lo meya na yo to meba na Maluku place lelo mutako bomba lo meya pa koza nini ya nini na ye ils ont participé dans le développement et to suis ka wana te je crois que le moment venu to peut ça ba détail na bana Maluku nini to ramener na kati na bango to ramener kimia je crois c'est le dernier temps kuluna et comment na niveau individu na mboko mokonzi azaka moko c'est le président de la République après le président de la République c'est le gouvernement si vous avez le président de la République comme on a eu Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo excellence président de la République tu as eu premier ministre tu as eu gouverneur ba ministre mais na maloué comment na mutumo wa benga roi oh malikoza ba yomti bazo benga ye roi donc soki azo leka bakuluna ba fuka melaye bakuluna ba betele maboko bazo la nena sima alors tu me ko saisir ba autorité compétent ba sunga biso pour na stabiliser kimia je crois que bana maluko na minute na miso ba na ko rode ba na buzoba je crois que iki keza sous pénalité longonya na ba konzina biso ya mapinga parce que au travers de la question avec débat tout ça qui par-ci par-là, je crois que dans la minute, la disposition va jouer à Maluku. Moi, dans Maluku, il y a Téti, il y a envoyé au continent, l'État a coûté à l'État. Mais au bazar discipliné, je crois que elle a les zones normales, c'est que ça Bouzo Bapé est assusté, et par là, il y a des soucis dans Bisso Makasi parce que bateau va voter Bisso, seul retour à la zone de la Zali, passe na bango oiseau de là. Faut tout talent. On a vu qu'il va passer belé pour résoudre en côté. N'est-ce pas la porte, notamment les commandes Ngafura, to komaki ba konzi et papa gouverneur a tinda expert c'est va salaire étude Mambutu peut signer un contrat. To tu kolandela yesu za bien zo là-bas financer ba moyen, ça va prendre du temps parce que vandaliser bien na ça mais to landela ngo toujours ka ba lobela na ya population et que ça m'a parce que comme na malupe zwinzela mokote. Né na ba na population, député a tonga raté, député na molobel. To ko ne kolandela ngo pour que ezongela bango. Je crois que mingi pende zali mais le moment venu to éventrer boa pour na repérer ça un peu détail batinda biso na assemblée pendant 5 ans ba contact ni tozui et même ni na Maluku et puis ni OEP ba to espérer lobby na ba promettre biso ce qui va repérer ça biso so ba repérer biso to sa population pour base au courant. Voilà, Ndeko Christophe Ozeli Muketo rapena ba téléspectateurs, vous allez vite comprendre que to tiki tango honorable questeur Yende Aloba parce que c'est son temps où ils a fin de l'année azo pe sa bilan ya oya sali donc la députée provinciale ya commune ya Maluku et kaka commune ya Maluku évidemment ville province ya Kinshasa Mobimba. Donc nous continuons cette émission de fin de l'année. Honorable papier piana outi kolobela makambo tali musalo sali na assemblée provinciale et dernièrement qui tomona qui au bengisaki ministre provincial de l'intérieur ba assurance ni na pesi concernant les caméras de sécurité surtout na commune na Maluku na vi ba désordre oyo utai koleka assurance ni ministre provincial de l'intérieur a pesaki bino pour na ko rassurer sécurité kuna. Bon na ko koloba assurance comme tel, pas sur le bien assurance, et c'est Sili Libéla. Et ma préoccupation, ministre, pour la télévision, la Bengsa qui est, Aya qui enfin, t'envoyé à 5 qui huis clos, et qui a sur la carrière député parce que
makambo etali ya sécurité esenga communiquer nyo sauté parce que sécurité les misalo basala yango ba exposer yango publiquement. Je crois que na bosanga na biso na ba député apesaki biso ba détails sengela apesa biso to landaki yango mais to sengi na yeka ke baluka bazong c'est la biso nini kimia baluka bazong c'est biso kimia. Je me réserve les détails à apesa bino auto solaki na ye parce que makamba sécurité baloba yango na place publique mais to sengi na yeka ke baluka biso nini kimia parce que bango nde bazali ba représentant na biso na domaine wana et to sengi na bango baluka biso kimia parce que kimia et le kinyos somo daza kimia aoke musala somo daza kimia aoke bilanga somo daza kimia aozata sukula bana ne basani atsamoni uniforme ki ni classe et puis so ya kimia aoluka pe atsatama mbongo na ye mwa boye abika na libota na ye. Je crois que par là ba détail belé zate mais toujours ko espérer que ba promesse apesi biso na misala ba sala ba oluka biso ba solution ou ete ba ndeko na biso maluku na on peut akimi na kwa mutu na on peut ba mususu awa kimi ezala parce que dans la logique boyebi ke mutu tabika en place na ye même de to ke na pas ba pa so ke pas ba pa awa ta mususu tazama si mona poko ko yelo atakwanga wala mama musunya biso ke non na ela ki okwanga mais mboko ba pa so to ke banda kutu na parfum ya kosomba savon essuie tout ya kosomba mutu ayebi pe te eza différent ba dimension ba kimi na place ba witi bazo mener visco ya malamu te donc bosenga na biso zake bandeko wana bazwa kimia bazonga ba mboka na bango baza ba condition bazalaki. Je crois que toujours espérer na mayalobaki na biso et puis toujours espérer na ba continuer na biso parce que na yebi que papa gouverneur azali président du conseil provincial de la sécurité de la ville de Kinshasa a osé ko tchalo bo opérer Nicolas Messa tant au niveau de la ville comme père aussi au niveau national basunga biso pour être kimie zala. Je crois que rasila kinga kena maluku ba zone d'ombre ya miki ba kuluna wana et ko zala susté parce que la joue en mesure conséquent mais le reste ya makambo etali mobulu wana côté witi ba ozope solution pour être population bazana kimia. Merci honorable concernant cadre dossier wana beaucoup de clôturer session l'assemblée provinciale awa activité so prévoir ni pour na descente na terrain pour parce que tu es bien que yo ça la kaka prochaine base na yo bato yo ba pona yo batindo na assemblée bani ni zo ko bongisa pona okende kutana bango. Bon lokola molobeli ya population de tindaki biso boyebi yango d'habitude vacances parlementaires na vanda na bureau te na za appel na côté toujours na terrain et pas à bateau à Tindaki biso total la problème na préoccupation na bango to kumba yango na exécutif peut permettre bah ça quelque chose. Je crois que na tamboli na ba oyo le kaki wana pe to zaki ba problème na bango na ito pe exemple awa makambo lokola ya ba conflit coutumier oyo umeli et comme mutu mususu ka che akino lukaza na relation mo pas protéger musana e to yitu ko boya yango to zima kamana wapi tant to tambo na terrain dans le village na biso que muso intérim a umeli muso asali boy alors tozanga ki le kasa ya l'état o to ko se référer nango na yiti ko sala yango to zo yango na base ndemo na bino awa ke na maluto na difficulté nzela na biso anga fura e umeli na passe fuba sala biso nzela passe nzela yango zo sunga kisisa mo mbabilo ko lia elimilaka kuna na nzela mayi wana to zo yango na population ndenge moko pe na betaki kas loboko na assemblée dans le ministre ya oyo tali mamu ya agriculture développement rural et comme on le comme ibano rural ezana banzela mususu kuna oyo sengeli fournir cha biso maboko babongisa ngo pour permettre bilo akolia ebima na Kinshasa. Je crois que tozo makamona tant que soit la population na ozanga te ko koma na base pour na koyokola nini to kozwa na terrain to mema yango esika oyo longo bani soki ba kosunga biso tozanga te ko pe bango rapport so pe wasunga biso te parce que na lobi azo insister que député atongaka te député asalaka nzela te député nde alobelaka bundelaka bato. Alors na cadre wana nous sommes obligés de le faire na combat population parce que sans quoi tokoloba nango lo monte po bango bato atindaki biso za tenir ya koloba pe to continuer koloba même ministre intérieur na lobi alaki biso tozolanda soki ebongi ok soki ebongi te tokobenga ye lisusu
parce que population est biso qui kimia za pas na bango te ba tchaka biso pression biso to tika bango te to za obligé olanda ba o sengi to landa bango. Voilà natika na makambo etali ba lokola mopona mina kati ensemble pe bedi yo sali to betona lisolo attente na population maluku vraiment maluku mobimba wana penza honorable pepe pia na attente na yo eza ndenge nini boyoka na yo na ba électeur na yo. Wato comme la fin d'année to supengana kingani to yoka na raté na kingani to yoka na raté ato comme la fin d'année to yeba nos relations na yo na ba électeur na yo. En relation na ngana population maluku za penza au beau fixe. Je crois que mutu nyonso na mokili ndenge nzambe asala biso azanga remarque te to mabe te mais nga naza chrétien ya liboso naza chrétien en relation na population eza moko eotikala mpe kaka moko je crois bana maluku bayebi nga nakabolaka te nasangisa bango nyonso esika moko sauf que place batie malala na kati ya kitunga lala opola ezangaka te mais lala opola wana oyo ezangaka te lokola nde baba momemi maki aswanaka te abundaka te mpo maki ekokopasuka tokozanga te kosaisir bainstance compétent emeka koluka kosukola neti yaka mama lilala eza ya kopola nettoye yango mpo ezala propre de pere kebebisa malala mosusu te wana ezali wa nature mais du reste je crois bien que lokola molobela bana maluku nyonso bayebi nga ezalaki par hasard te bapesaki nga plus de 15 000 voix je crois que soki population epesi yo 15 000 voix eza fioto te eza petete eza fioto te et par là nakotika kodeseva bango ata mokolo moko te nakokita toujours partout bakobenga nga na mbela na bango e nakosala oyo ezali bosenga na bango po permettre bango ke mbala nsima nakozonga supa na mopesa aza na gene nakosefase te parce que nakomi lelo député nasala n'importe quoi et qu'après 5 ans nakita kuni koma omoni papa wana abomaki libala bato omoni yaya wana na quartier ba jeune fille balekaka te omoni ndeko wana akomaki lolendo asolaka na bato te akoma vitre likolo omoni ndeko wana aza non je crois que so boke maluku bino bokoyeba navandaka boni na population. Voilà porte na ezalaka polele penza po na yebi ke ezalaka soso luka bavoi yo ndezo kende vers bango mais tant que comme bokoma ba député porte koma ya kokanga ba policier kokote koma ka pasi ko ya komona ya koma difficile honorable papier pia na point wana il faut rectifier je crois que na tamba de mana bino porte na ngela ya kokanga te na witaki tina fin fond ya peuple votaki ngai dernièrement bomonaki yango na kendaki kosola na bango ndenge d'habitude ne botuni mo question awa natanga musala tozwaka batemps mpena te na 3 mois mais na 3 mois ya vacances olandaka nga na babilili nazongaka ntina suka bavillage ya suka mais souci na ya population ka wana oyo ndapesa biso mito to tuna population ya tunaka yango nde tozotuna yo mpo ye moko ayoka population ya tunaka je crois que na répondre bino awa natikaka bana maluku te à chaque fois soki tozokoréagir na bambela ya bato baotungisa bango parci par là c'est parce que toyokaka bango so toyoka bango toréagir na makambo nango ndeni origine na ndeni mais na lobea ke na kata kitunga lala opola et ko peut se retrouver lala opola na ngo so sukoli yango te à temps et ko contane mala musupe tambisa lokuta donc mingi yebi yango na mboka na biso lokuta et comment kozwa liboso ke bonzambe mais je crois que moi na nzambe o aza nzambe ndenge ba ranga nzembo yemba o e comment monsieur comment ato boti bosoto ato créer salité oyo komama wana nzambe atiaki ka yango wana donc nga na population toza même morale naza na catégorie nyonso sola bango naza na barencontre nanga na sola na bamama veuve boyebi yango mama veuve ya maluku nyonso babengaka nga mobali na bango babengaka nga mobali na bango ovérifie yango alors yebisanga politicien nini ya maluku durant les 4 ans nga naza awa azwi chance ya kosola na bamama wana to ya bapesa bango ata kopa mai to kopa loso parce que na bible nzambe azorekomande biso faut to assister baveuve na baorphelin or oyebi yango na ane moko na fréquentaka bango 3 fois nalatisaka bango na mars napesaka bango équipement ya rentrée scolaire ya bana na bango na septembre nalesaka bango na décembre c'est que na économie na nga ntango bafutaka nga loka bango to batindanga na tiaka eloko quelque part à part wana chaque jour na assistaka bango na bakaya baliwa ya basoins médicaux
moi les campé monsieur Mike ça va quoi nous sommes épinglés ba jeune te ka ba maman non on a pris exemple et tout n'est mutu na pris exemple so que ba jeune je crois que chaque vacances on organise un championnat de football à travers tous les quartiers pour na koluka ba jeune ba pendant la teba ça qui coule na teba encadrement ici kamoko on a derrière na tcheli ba jeune na maluku centre de formation professionnelle na créer un pour na nini ba muso ça auto école ba muso ça informatique na boyi ba jeune oyo baza éduqué oyo baza na notion ya bien batamba bitama batambola bazala encadrer sika moko pour permettre bango bazwa formation ya bien so tuni ba jeune bon université na tongi na maluku université de plateau de Bateke to tchango pour na banane ça pour la génération ils aussi ça sika au classe bazala former pour bazala utile na mboka lobi et tozu ba notable na plus exemple na bi que grâce ya message ya ba notable o ba c'est ça nga que pour na biso bukani na zoki pour contact ya Luka ville pas tonga biso point mai pembe bukana pour permettre nzela maluku kata na teto bi kana condition malamu je crois que papi et puis na maman aza muto yo même bana mikie so quand même moi na 2 ans so tout on va bien bino moi na 2 ans na balabala on peut se komona ngai na za muto ya population na cause na orgueil na population na te parce que bango doit saler biso zala so na côté orgueil na bango na mibomi mitumbi na osala ngo mkomo te honorable questeur awa kala mingi te mapona mi opération enrôlement de jeux bandi na hôtel kolanda wana bokebi awa lobi nazana besoin nazala pina batu poto zala ebele enrôlement yango ebandi message na yo so ekana maluku te me Kinshasa pe mobimba enrôlement ebandi lokola acteur politique nazo senga na bana maluku nyonso bana changu nyonso pourquoi pas bana Kinshasa comme bana Congo tokende ko s'enrôler tozwa pièce d'identité cas de lecteur boyebi lelo et comment on couvrir sur la pièce d'identité pendant tozwa ngote de le pour nous font la compte non la banque faut pas tous nos pièces d'identité lelo pour que nous ça la formalité même à voyage aux passeport on retourne pièce d'identité comme pour voyager entre biso à l'interne il faut una pièce d'identité ndenge moko pe ko zala ozwi kama moko songo na nzela accident ekuti yo brusquement pour pas identifier yo pièce d'identité donc cadre lecteur le quoi notre pièce d'identité ça motuya mingi pona biso ba congolais to kende ko zo yango ebele pona kaka élection te parce que monsieur na keno zo na ngate ba politicien ba lembisi biso te eza pona politique te na pesi exemple awa soko azarbe lobi eza faute na ba pesa ngana tamo muke soki ba 4 il faut 5 ans soki na 5 ans na to tamo ndingini obika ndingini je crois que na sengi batu nyonso tout aza ba congolais ba ke zo carte d'électeur non seulement ça particulièrement bana chango bana changu boyebi ke changu tilelo nazo insister tilelo en réalité développement makasi ezate baye babima na changu ono bana changu na gouvernement na niveau national na gouvernement provincial bakumbela biso nini baye babima na changu lokola ba député national ya changu bakumbela biso nini le gars provincial ba kumbeli pe biso nini bana chango ke zo carte belé ngonga ezo pusana to zo temps ya ko discipliner ba linga ba sakana biso bazo ba vana biso ba sala guna ba aventure na bango na moment venu to tuna soko so salaki o sala nini so ipo salate o uti wapi ozanani lo po ligo sala biso nini bana chango bana maluku que zo carte belé honorable papier bien concernant la opération enrôlement tout ce monde a collègue nous sur yo bazo quitter na terrain pour nous sensibiliser bato pour prévoir parce que le col là-bas pesika ka un mois na seni pour nous faire l'opération ana bon au début que na assemblée na membre bureau tous aki pendant la tenter tous aki préoccupé dans makambo ya clôture la session donc à clôturer session lobby déjà ko bandalelo na lancer message ça interview le na biba na chamba qui zo carte belé on manquera pas de sous na TVT to kitana ba quartier to kitana ba commune wana nyo surtout au sensibiliser au sengi to sensibiliser ba que zo ba carte mais nazo insister parce que télévision na bique et toucher ba place belé donc bande ko nga maluku bana changu boke zo ba carte parce que bana changu bazo c'est lo penza makasi bazo yoka bazo wana mboka na ngai kambo ba yoka na maluku wana ba mona ngope na changu ma changu za mboka na nga za mwana changu na botami na changu na koli na changu na vanda na changu na continuer toujours ko chama boko na na changu na changu ko saka na te kuna ko ya boboete outi so côté nini ozana lukunga vanda lukunga ya ko sata changu te to tuna ndako na senga ba sentir que boy ozana mwamba kenda expliquer na mwamba
totuna ndako na yo et ndako na yo ezate oyo louer mikolo na ne asuka au futi garantie totala contrat bana changu do bo fongola miso ba ya musu ba olinga ba changer sikoyo ba district ba changer ba commune aya na changu pa ebike kuna eza na 18 sièges kuna eza na ba siège na ba niveau ba commune ebele pa okosa batu kuna aya okabola bana kuna apotantsa ba swana akota na système ka sata kote na ba bunda po ya lo ta plan non total ba contrat na bino contrat rezwango eza ya tani osali tambo na changu ba changu boso so mususu kidi mwana changu za locataire te o ya wuti kote musu ayekota na changu faut tala pe mwana muto aza déjà na durée ya plus de 10 15 même 20 ans ancienneté mais tu as biso na botami na changu na koli na changu na émerger na changu na zunzi la sala politique na changu na banana bourgmestre to vivre la vie na zela changu alors pas question ya la parasite na changu fongola misu mwana changu pesa chance na mwana changu oyebi adresse na bango quartier na bango mama na bango papa na bango po en cas de problème il peut mettre à porte wasungao so c'est etalio tike na ba descente zo sala tour to limpe to mona ke na changu e bouger ndenge maluko bushaka wana nazalaki candidat député national na élection ya 2011 je crois que muta o contesté nga na changu azate j'étais élu premier avec plus de 11 000 voix je crois que o salama nango salama so la publiera bisoté bon et c'est le cas to kenzela mususu to wuti sikoyo awa au sein de l'élection à postuler na provincial na Maluku nazaki 15 000 voix et les 15 000 nazaki na Maluku je ne sais pas si on a député national mo ya changu azaki 15 000 voix azate ça je mets ma main à couper député national à Bimani ya changu ya 15 000 voix azate c'est pour vous dire que na kati ya changu tout ça na loboko mais nazo senga na bande ko na changu il faut to tchaba tu 18 touro na masola 18 ke bana mutawiti mwamba mutamwamba vanda na mwamba mutalukunga vanda na lukunga donc bana changu basa ozo postuler totala buka lopango ya papa na bino ube ya yo moko et totala pe dele nango ozo postuler dans locataire tolinga to vérifier au côté ça fait combien de temps moins de 5 ans, on peut se planter. Le message est arrivé honorable. Voilà. Boyoki message for honorable Kester Lobby. Boke bana baye kabandeke. Kalimi baye kalate. Baye badodi do. Kalate. Puis vous quitte. Et comme oya boye content au sala qui na pesa ki polo na pesa ki oni. Honorable Pepe Nabi, il solo wana te mutu et sala. Bino mobotana. Mais souvent nous sommes arrivés à la fin de l'émission. Tokomi la fin de l'année message na bayi Kinshasa on se bolanda yo. Bana Maluku, bana changu, message de nazo pesa ve nanga d'abord na bana Maluku en particulier place où pesa ki biso chance tous avez l'occasion ya kolekana ba itando pona koloba na kombo na bango na pesi ba ve bonana bana Maluku nyonso bana Maluku oka bazana Maluku te bana Maluku musu ba bima ba vie nanga bana manzambi ba ser nanga baza partout na ba commune nyonso et puis baza libanda mboka partout na pesi bango nyonso mbote belé bonana abana nyonso ta Maluku nzambe ya bakoko oyo apesaki biso mboka wana oyo apesaki biso tomona na poto zala oyo azo garder biso na pe matilelo azana na biso tokota mbula sika malamu makambo se tambola malamu nzambe abomsama malamu Maluku ekende liboso Maluku ezali commune oyo na kati ya souvenir ya ville ya Kinshasa eza espoir ya Kinshasa parce que Maluku yemo azo égorger 80% monene na Kinshasa na dirige quand kwa Bourgmestre Kinshasa mo matuza na 9900 km², Maluku yemo kwa na 7900 km². Je crois que Maluku za commune oyo lelo soki ba konzi ba tie accent tozanga biloko lien Kinshasa te sur le plan et agriculture bako sala nyonso ko sala élevage bako sala tout et puis Maluku sur le plan industriel aussi tout ça na courant et 8 inga chaba direct Maluku aux aguilles prévues à sauter sidérurgique et chômage nango donc bako installer ba industrie belé na Maluku et ko alimenter Kinshasa et ceux qui peuvent wana te gouvernement na biso ba tia déjà zone économique spéciale les appels na Maluku place où ba sengi ba industrie pe ko tawana donc na sengi bana Maluku ba pasteur Maluku bo bonde la makasi nzamba si mitema ba kozimité ba paya
bafungola G maluku efungwama maluku ke liboso bana maluku nyonso bengema pour ça politique té bayo batangi ba classe ba licencié ba ingénieur dans le lenge belé bana posa misala to bondela nzamba pambola mbule koya mambe fungwama misala ya batoza misala mboke kene liboso e bana changu pe ndenge moko changu ezali na koloba presque la moitié Kinshasa eza la moitié Kinshasa po changu lobi efungwama po changu lobi esalama esengeli bana changu bafungola mitema donc nasengi bana changu nyonso to bondela nzambe nzambe afungola je changu obiki aéroport eza na changu ata bafente biso bagangi bakomisi bagombe na bango bangaliema na bango bayaka bamata avion epa na biso bakitaka mpe epa na biso alors faut pas bosana place okitaka place omataka donc bana changu nzambe bakoko afungola je 2023 changu efungwama banzela kitoko ekota na changu bawenza kitoko ekota na changu bahôpital kitoko ekota na changu baekola kitoko ya na changu pona nini pete baindustrie ya minene po changu bespace eza na changu bamaluku wana bakinkole banselezaka na changu bana changu mpe babongane prochain bonne année na bana changu nyonso tu kala te tokutana pe topesi bavie na tata mokonzi ya mboka pa président de la république. Voilà, merci na ndenge oyanoli na mitone na biso ya mokolo ya lelo. Bonne fête pe na yo pe na libota mobile. Bonne fête na bino nyonso ave na bino pe ya journaliste parce que na yebi ke bino système ezala ya nkunga mais voilà nazongiseli bino pe ya plan na bino. Merci beaucoup. Merci à Bandeko Balandi tokutani mikolo ekoya.